Yahweh Zabezoa. Que bon Toto Molima Boko, on y va. Toto Molima Boko, on a l'okubuna yo. Tosopidi temana Kiso. Osusu loko na ya sate. Osusu loko na yo. Asalite Yahweh, Yahweh Zabezua. Na kombo na Yesu Kristo azankolo pe mokondi na biso basonde to sambela ki boye tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Est-ce que moto moko alingo kanzambe na tongwa lelo? Souhaitez un bon appétit na ndeko azan na gauche to na droite sino yebise bon appétit. Est-ce que na libanda to zali? Zamba pambola bino. Tolingi to lekisa motei motei tozo yamba na tonga lelo aza penza mupayate po bande ko mususu toza to yebie bien abengami na kombo ya pasteur Jean Luzizila yaza pasteur ya église Jésus-Christ le bon berger ezwami na lumete salongo yende mutu o wapi papa na biso sepela ki atikela ye ebonga na epona kolesa yo peuple en zombie tata. Est-ce que to sepeli ko yamba ye na tonga lelo? Nazo kote, est-ce que tu sepeli ko yamba mosala na nzambe na tongwa lelo? Tango nazo bengisa mosala na nzambe le pasteur Jean Luzizi la zole kayo zo betele su maboko pe milolo. Et abeta maboko pe milolo basala za ya bonna dulo. Alléluia. Mota kondi maganga na ye à cause de la foi. Amen. Oh oh oh, est-ce que c'est Nakomi? Nakomi déjà à CFC? Alléluia. Na linga kabino mingi na komo na Yesu asio Nazareth. Alléluia. Alléluia. Alléluia! Est-ce qu'on dit mi kozwingolu na tongo lelo? Ozana kondima kezana ngongolu et sali te tokuta na lelo? Okobeta suma boko pona ngolu nzamba sali biso. Oh merci. Nalingi na senga lo yembo moko na bayembi to yemba par rapport ngolu. Mais nalingi d'abord na banda ko remercier Nzambe tata oya sele tenga na otokuta na tolobi so amen. Et surtout encore les canals oya sele nga otokuta na c'est par l'homme de Dieu que j'aime beaucoup oyo abengami na kombo ya pasteur de la foi papa Jean-Paul. Merci Nzambe pambola yo. Alléluia. Motoko ndima ganga na ye à cause de la foi. Yes. Bien-aimé, les amois ya visitation et le col les visitation divine. Nalingi mutumo comprendre que na visitation divine il faut zwangolo. Mutongo ya kilelo. Mutongo ya kilelo. Ya ya kose la susuna se présenté parce que papa Eddie Garcia présenté nga très bien proprement même. Le bonsoir amen. Ngana Jésus là s'est présenté, te mena na présenté au mutu moko. Amen. Et mutu na ko présenté yaya asa capable ko visiter au kaka na tongo ya lelo. Alléluia. Mutu azoye bakaza la 6e mois, ja mois ya visitation divine et Seigneur à comprendre que la grâce de Dieu est ce matin en ce lieu. Alléluia. Bien aimé, ce qui te oume la qui n'a katia molili, n'a katia mignonko, n'a yebisa mutumoko, le leza mercredi.
Mercredi à l'élo et y est juste premier mercredi après la Pentecôte. Alors ceux qui ont célébré qui Pentecôte dimanche, y est bah y a montré bien que l'eau comme quoi motu ya écoute qui katina yo. Et l'eau comme motu ya on est convaincu n'a pas battu. Et l'eau comme motu ya on a fait ça là quelque chose. Atalio boy, atalia monio, oh vase de terre. Osana yo moto basala na mabele, mais a déposé l'eau comme motu ya katina yo. Et moi je crois et l'eau qu'on est qu'on ta visitation divine. Oh Jésus merci. Alléluia. Gloire à l'agneau. Merci Jésus. Alléluia. Jésus. Bête à mololo, mololo, mololo. Jésus. Nalibanda bête à mololo. Quand on met la qui. Kata molele, dana yesu aye, napole na ye. Mobala guya, motema malabo, adabana mobola, yesu waka kayete. Aboko liga, asuki wanade, apesiti momo, na ye ponaka, na koma kolinga ye. Nakoma kolinga ye, pene na kufa. Nakoma kolinga ye, ye ye ye. Nakoma kolinga ye, pene na kufa. Beta mololo mololo mololo. Yoka, miloko motuya, batoba kufela ka. Yesu andimi, kotango katina ka. Kaza vase de terre, et patala ka pamba pamba. Yesu a dit mi risque, il a réinvesti à moi. A fungolise la, a la kisinga yako. A suki wanate, a zotambu zanga. Nako mako landa ye, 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 ye. Nako mako landa ye, pisika dozo. Nako mako landa ye. Pisika yosa, malala, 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 malala. Atuna tia, inalule panaka, nazala makasi teo. Ayana linga, aluka na bata makasi te, aluka na hoya boto siawe. Nasambela kaza balola, abata la matema naka. Sani mi bebe, saki bako na batelebi. Atanula kapo loko na kebo. Je serai couronné, yeah, yeah, yeah. Je serai couronné, après ce combat. Ok, je serai couronné, yeah, yeah, yeah. Je serai couronné après ce combat. Je serai couronné, yeah, yeah, yeah. Oh, je serai couronné après ce combat. Je serai couronné, yeah, yeah, yeah. Je serai couronné après ce combat. Alléluia. Alléluia. Est-ce que vous êtes mort à Yébi qui n'a combat à l'élo couronne et s'abonnez? Alléluia. David a yébissé par Goliath. Tu marches devant moi avec de lance et des javelots. Mais moi, je marche au nom de l'Éternel des armées, yes, le Dieu d'Israël, yes, que tu as insulté. Aujourd'hui, je donnerai ton corps. Aïe, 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 aïe. Zambé à Pambola. Ah ah, Zamba Pambola. Moutou moi qu'on dit Mazawa. Yes. Mutumwa kondima yakawa. Yes.
Alléluia. Amen. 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 Voilà, tu fonges la Bible, Nabiso, Namukanda, na Exode. Mukanda na Exode. Oh, gloire à Dieu. Exode chapitre 3, verset 1 à 8. Exode chapitre 3. Exode chapitre 3, verset 1 à 8. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à l'agneau. Moïse faisait paître les troupeaux de Jéthro, son beau-père, yes, sacrificateur de Madian. Mm. Et il mena les troupeaux derrière le désert et vint à la montagne des dieux à Horeb. Yes. L'ange de l'Éternel lui apparut dans une flamme de feu au milieu d'un buisson. Yes. Moïse regarda et voici, les buissons étaient tout en feu et les buissons ne se consumaient point. Yes. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision et pourquoi les buissons ne se consument point. L'Éternel vit qu'il s'est détourné pour voir et Dieu l'appela du milieu des buissons et dit, Moïse, Moïse, et il répondit, mais voici, Dieu dit, n'approche pas d'ici, ôte tes souliers de tes pieds, car les lieux sur lesquels tu te tiens est une terre sainte. Yes. Et il ajouta, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, yes, le Dieu d'Isaac, yes, et le Dieu de Jacob. Yes. Moïse se cacha le visage, car il craignait de regarder Dieu. Yes. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte et j'ai entendu le cri que lui font pousser les oppresseurs car je connais ses douleurs. Yes. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter de ce pays dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, dans les lieux qu'habitent le Cananéen, le Hétien, le Amoréen, le Phérésien, le Hévien et le Jébusien. Amen. Amen. To vandi bisika to zwami zamba pambola yo. Pesan de kaza pe meni mbote. Lobane tali kamo moko mbote za la compagnie à quelque chose. Ah, gloire à Dieu. Papa Digar, baki se la biso toujours kaka na Exode wana chapitre 2, verset 11 à 14. Pour te comprendre bien ma kamtento lobela tongo ya lelo. Exode chapitre 2, versets 11 à 14. Yes. En ce temps-là, Moïse devenu grand, se rendit vers ce frère. Et fut témoin de leurs pénibles travaux. Il vit un Égyptien qui frappait un Hébreu d'entre ses frères. Il regarda de côté et d'autre. Et voyant qu'il n'y avait personne, il tua l'Égyptien et le cacha dans le sable. Il sortit le jour suivant. Et voici, deux Hébreux se querellaient. Il dit à celui qui avait tort, pourquoi frappes-tu ton prochain? Et cet homme répondit, qui t'a établi chef et juge? Penses-tu me tuer comme tu as tué les gens? Moïse eut peur. Moïse et dit, certainement la chose est connue. Alléluia. Merci papa. Papa diga, sunganga lisus. Tokei na Hébreux chapitre 6. Chapitre 11 plutôt. Oh là là. Hébreux chapitre 11 verset 24. Hébreux chapitre 11 verset 24. Hébreux chapitre 11 verset 24. Yes. C'est par la foi que Moïse devenu grand. Nanzela na kondima de monsi akomi mokolo. Refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Alléluia. Si quoi y a un peu de maquelle pour ce Dieu là.
Un peu de makelele. Alléluia. Oh, na zamba linga kande boye. Alléluia. Alléluia. Muta kondi maganga na ye. Rehoboth. Zamba pambola pour la victoire ce soir na tongo ya lelo. Tolobili susu amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Batangi le biso litangi oyo Bible talisi biso. Moto moko komo na ye Moïse, Mose. Et moto oyo to bengi Mose to Moïse. Ye abotami na kati na mboka na Egypte. Abotami na libota moko ya ba Levi. Kasi ba Levi yango bazalaki ba esclave. To le biso su amen. Et ba Levi oyo baza ba esclave. Libota ya Levi na kati na Egypte. Bible zotali sabiso tribunion sur Israël ezwa mina kati na Egypte tant que ba wumbu shikoyo. Mais Bible zoloba tangu mon sabotami yeko azwa ki libaku malam akeko boko mananda ku ya mokonzi na ndaku ya pharaon to pe roi ya Egypte. Mais la Bible nous confirme pendant que azokende parce que Bible zoloba na biso bazinga kiye batie na moye loko moko na kitunga pe batia kiye na mai pona kobomba yeko banga ete bakoboma pasi bazoboma bana mibali ya ba bebe. Mais la Bible dit mwana farao ayeko sukula na mai amoni kitunga moko nde alobibo yelanga kitunga wana afongole amoni mwana ya bebe azolela afongole kitunga amoni mwana ya bebe. Mais nakati ya mai nakati ya kitunga zo sala nini azolela a récupéré ye et Miriam ayembangu po ba olbi certainement azamwa na ba hébreu Miriam ya yana ayembangu abi mama olingina lukela yo mutwa melisila yo mwana yo halobi lukela ngai akebenga mama ya mwana ayena ye. Alléluia. Libaku malamu mama ya mwana oyo mama bota Moïse kombone Jogebet. Jogebet ayembangu ti akomi place bazwa ki bebe na yeme bebe ango azolela tolobili su amen. Alléluia. Bebe ango azosala nini anala yo kamtuma lobango bien bebe ango azosala nini bakuti na kati ya kitunga na mai. Mama na ye moko muto abomba ke parce que mona ki ndenga ko sauver yete. Tokolo basu su amen moi bien. Pona ko sauver ye, il a fallu ke ne ko bomba ye kaka na kati ya mai na kitunga bombi na mai. Pona Jogebet, abi c'est une manière na sauver vie ya mwana langa. Mais na kati ya mai na kati ya kitunga yaya na ye abata mi po kengela ka bebe na bango hata la makamini ko sale ma journée mobimba akozonga kala pokwa na bebe na bango aketike la mama sokipe a sentir que muto azomona te mwana leli azongi ma pa mama mama nakata kitunga mwana zolela yaka ko pese libele mama ya pese libele. Mais ya fait des fois aussi journée mobimba bamsu Moïse ba melisia ta libele te parce que moye ko koma on ezate soto fongolie ko yebana tolobi su amen. Moïse na kati ya mai na kati ya kitunga azolela na greve de fin yeko bébé. Tolobeli ce soir amen. Mais tango mwana mwasa yeko sukula na mai ba récupéré Moïse Miriam alobina lukela yo mutu amelisi libele ake uzwa kaka mama ya bota Moïse ango. Oh mama melisi langa mwana oyo mais soko silisi ko melisa ye yeba ke ye, ngai chaque mwana zopesa ka yo salaire na yo mwana na ngasoka koli ya pusani na koyako rekipere po akomi pe yangai. Alléluia. Alléluia. Mais bien aimé dans le Seigneur. Est-ce que Kodef est allé là? Est allé là? Tombe la boka likolo. Loba gloire au Seigneur. Wana na zan introduction bien aimé. Na zo koti so deja na kata visitation divine ya mgola lelo. Mutongo yaki lelo. La Bible dit les enfants sont des bénédictions, n'est-ce pas? Les enfants sont des
bénédiction. Oh, la Bible confirme encore, c'est la bénédiction de l'Éternel qui fait quoi? Qui enrichit. Elle fait suivre le cœur, hein? Mais Moïse qui était une grande bénédiction, mais la Bible dit bah bon billet alors bah tiens la maille à jolé l'anza la libelle, mais moi mais la libelle exacte à cause de Pharaon Mokoza quelque part, à cause de loi établie Mokoza quelque part, et Moïse va se retrouver enfermé dans la Sikawala. Yayaza pembeni, mais maman moi pousse la pembeni exacte ma belle les autres tangaye pour ça comme elle s'amouane, mais moi n'a on a yé baso koutanate. Parce que l'enfant a représenté bénédiction. L'ipamboli na yo ezali, eza quelque part. Mais l'ipamboli yango, yango pezo lela et pas ezali. Eza la pose kouta na maman na ye. Ezo linge kouta na mukolo na ye. Mais yango ezo monate ko ye la nengenin. Ezo monate ko bande la nengenin. Mais je te dis encore, tu as une grande bénédiction. Parce que ce message qui est venu ce matin, eza message moko oye zo pousse moi na roi abo ya ba douche ya ndako abo ya ba benoir ya ndako abo ya nyoso mea kole kaka bipai Moïse asal tika Moïse ne pa ya zali ba visite kaka lelo eske mouto anwa zawa mukolo Moïse anwa yaki aleluya mwana mwasu ake kaka mbala moko oh abio ya zaya ba ebre a rekipere mama melise langaye. Maman Moïse a salé ni a récupéré moi nana et mutu moko récupéré moi ne ka lelo nalo balobi tie lelo ata ozali bando zomo na ngate me ozoyo kalilo banzambe c'est la parole qui confirme tout to le biso amen moi bien ah merci nzaba pambolo lesus ba récupéré Moïse akeko boko me pa ya pharaon mais Moïse amela ki libele ya mwana ya pharaon te amela ki libela nani no bali se so amen mona chef se yo kanga mala a tout moment lingaka ya komela ka libela mama no nakate shiko libela mama na yo ezaka kana munoko ya tata na yo oh oh nazo bise ezaka na munoko nani ya tata na yo oh oh ça c'est la révélation que je te donne maintenant dis-moi encore amen. Mwana oya meli libele ya mama na ye oya zalaki Jogebet nzoka na moma o mwana melaka libele eza moma ya intimité entre mama na mwana ah ah tolobi sou amen tolobi sou amen. Vous savez nzamba sala makamu moko eza tokobenga ngo bizarre le baso amen. Ça veut dire maman tango zo melisa bébé libele. Ce qui va médecin bazawa ba koye ba likambo wana. Ça dit tango maman aboti bébé naye. Mais il faut savoir que tango bébé abota maka matrice ya mama ekitaka na se. Tolobi so amen. Mais non, pour la matrice ya mama ezonga na place. Et loko ezonga sa matrice ya mama na place, ezalaka tango bébé azomela libele. Ha, on comprend le mystère wana. Tani ba mama na bisu ya kala oko remarqué ko bota ta 12 enfants moko mona libumwa monene te oko tambla ka zo tambla ne ka boye pona nini parce que ako melisa bébé na ye til em sous 2 ans plus azo melisa bébé na ye plus pe matrice zo songa na place plus azo melisa bébé na ye plus pe libumune zo kita matrice zo songa ndenge zala. Quel mystère, dis-moi encore amen. Alors Moïse a yé comme la libelle ya mama na yé. Tolobi sou amen. Ça dit plus yo ozo ya ko joali lo ba nzambe awa plus pe ozo zongi sa matrice spirituelle ya papa lo nesika na yango. Ça dit na origine na yé. Alléluia. Oye matrice spirituelle hein. Alléluia. Ça dit révélation au papa de la foi a joie. Poye abima libanda na yango te il faut yo tango nyoso oyaka oluka ozwali no banzambe c'est yango nde ko senga ye abala ko zinda lisusu lokola sikwa za deja ko zinda po aluke na biso bilei ya les 7-7 et tango ya zo luka bilei parce que biso toza prier ko bato ye komela toza la posa komela zongi sa matrice ne sika na yango po biso ayaya aleluya motoko ndima yake awa merci.
tazo pusha na malem malem o comprendre kama kabla zo ebisa tolisu amen. Maintenant Moïse s'est retrouvé dans ndako pharaon à Koli. Loba Moïse à Koli. Moïse à Koli dans ndako pharaon. Mais tant à Koli mujumoko ta betele li solo ke yo tango zalaka mwana muke ba lokota ka yo zaki boye parce que azwa ki esika na katali bota. Mais eloko ni ne saliko Moïse, oh mon Dieu, la même fenêtre oyo pharaon a telemaka abani kotala baumbu naye a telemi na fenêtre azotala Israël azo travailler péniblement baumbu naye azotala bango eza même fenêtre Moïse pe ya kotelemaka azotala Israël lobaso amen. Pour Moïse azaki héritier ce qui pharaon a koufi. Il faut mwana na azwa isika. Nzoka mwana na ya mwasi ya liboso azalaki mwana mwasi. Mwanzo isika ezate, siko mwana ya mwana na ya mwasi ndefu azwa ebonga. C'est comme ça Moïse ba prepara kiye na bokonzi. Ba prepara kiye ba klasa bakonzi. Et tango azo ya na fenêtre, bazo la kisaye Moïse tala, tala ba umbu na yo. Alléluia. Mais na même fenêtre Moïse, plutôt pharaon azota la bana Israël loko na baumbu na ye na même fenêtre soki Moïse atali azomo na bango baumbu te mazomo na bango peuple de Dieu. Alléluia. La même fenêtre oyo pharaon azomo na bango comme baumbu ezape même fenêtre azoya ko tia mutu mazomo na bango banani peuple de Dieu. Tokolo baso amen. Il faut savoir kaka ndengo yaka awa. Et ça, c'est ce que tu as fait pour que tu aies fait ça. Et tant que tu as fait ça, est-ce que tu as fait ça pour que tu aies tant que tu as fait ça, est-ce que tu as fait ça pour que tu aies fait ça pour que tu aies fait ça? Est-ce que tu as fait ça pour que tu aies fait ça? Tu as fait ça pour que tu aies fait ça. Mais tu as fait ça. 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 Azotala, yé bazotala lokwa ba esclave na la famille. Lelo toyé prier la famille, n'est-ce pas? Et ça la mutuma la famille batala famille na bino. Amona ngolo kwa ba esclave moko boy. Lokwa la batumo ba kende libosote. Mais yé ba yango bien na même michu, pe na même fenêtre. Oyo atale la comme mona bato pamba. Tango yé na CFC, na CODEF, tango Jean-Paul Mayata atali, olea mona bato bazangatina, ya zomo na peuple de Dieu. Espoir moko ezawa. Mutango ezawa. Moko espoir anga ezawa. Et ça le meka ndezo ndima yao. Soki na ndaku na tongo ba yebisa ki ozoke ne mbangu wapi? Ah, menga na yebisi yo kaka na muno ko baloba ki wana. Lobe ko tatola. Mutango ndima ganga na ye. C'est à cause de la foi. Disons encore amen. Ya. Et ça, mutu mususu pour comprendre yo. Il faut amour na nan on zambasali. Mais ça, mutu mususu aso zelate na no atala nengi zambasali. Ya on a besoin de konanga longo na miso bon moto. Bano komo na miso kondima. Tika miso kondima mutu mokwe funguama. Et si ka batu baso mone loko te yo mona ka eloko. Oh mon Dieu. Alléluia. Vous savez bien aimé, je vais vous donner un petit témoignage en passant. Moi, 2 minutes. Votre pasteur que vous voyez, oyo bozoma libosona yo. Luzizi lozomona. Peut-être yo oyebinga pe omoningai. Nazote ya yo pe singa le valeur. Lo baso amen. Mais je vous dirai ezape libota moko boye. Alléluia. Ba yo ka sangole na bala mwana na bango. Na sepeli na mwana na bango. Balobi eh nanani na Jean. Ah rien. Alléluia. Oye la bisota mobali mususu te Jean Penza. Oye luzizi la wa luzizi la la te. Ah, o mona bien te. Ah? Azana nini? Nini? Bokolia nini? Bible. Lelo bokati Matthieu, lelo bokati Marc, lelo bokati Luc. Hein? Bokolamba Bible e ko simba te. Tolobi susu amen. Balobi e ko simba te. Loba susu amen. Et à ce moment-là, imaginez que le Zizi la ngozo mona. D'abord, il y a la kamoukie. Après, il y a la jeunesse belé. Vous comprenez comme il y a la kamoukie, ndengeni. Alléluia. Mais du moins, tango li bote boi na ngonga. Na leli na vanya. Promesate.
nzambe monanga kana bible ngo peka lo baso amen. Mais dis-moi, quand j'ai rencontré ma chérie que j'aime beaucoup, alléluia, oh oh, Natia il est au tolo, je t'aime, oh boyte, Nabisai Kasser lui dit, ce qui n'a pas la balle, yo, ma parano ba kondima, est-ce que comprendre, hein? Tani nani nalo bateko mone tamboli na yo mone ndengo za kamisu no tena bimisu na yo teninite na lobina ekaka ser lidi soki nga na lobina bala yo ba para na yo ba kondima to lobisu so amen po ba para mususu kuna asiko ya yo ba kondima alobi o mo boya po ani nga bino mo boya po na saka na bible ndela za na no sala pete me vi na nga nini siko yo penda na bible yo okondima to lobi amen. Alobi kaka na Bible na yo wana ngana lingi yo pena sepeli na yo sadi e pai mususu baboyi nga parce que azaka la Bible mais asala ka la société mo songolote mais e pai awa balobi na ngai kaka na Bible wana ngala sepeli pendant que batu bazomo na nga vile mais ya moni na ye ngai bogar na kata ba vile mutakondima ganga na ye. Misu na yon denge zomo neza denge moko na muninga te. Na zolo ba trebye soke pa mutu songolo yobi maka vile. Me yebake mutu mako mono bogar na kata ba vile. Ya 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 ya. Loba susu amen. Sa wadi mutu nyo soko benga nenga ke na aki toko te na lela kate. Ata mutu nyo sa fingi na yengai. Ota la dikoshi mulai. Ota la bo esala kanga ha. Rien pona zaka na mutu moko. Oya komo na aki toko azalaka. Ya wana so ebiso mutunyo so ebiso ke na linga kayote ya ya sundola ye etali na ngoyote di moins nombre bato ba linga kayote oyebi yango me nombre bato ba linga kayo oyebi yango te ya wana ebiso to ba linga ko ba leki mingi ko leko ba yinayo bete la sun kolo maboko po asala kana ebi haleluya. Moïse akoli alobi nient awate. Il faut sikoyo na kima parce que makambo na sali eyebani. Le basu amen. Moïse akimi. Akena mboka Jetro akutani na visitation divine. Le ba visitation divine. Nzamba kutani na kate sobe. Mais tant que nzamba zo pesa ba promesse et pas à Moïse. Nanzela nzela nyoso même liboso à Pharaon. Moïse avait la foi. Kendenge nga lazo kende boye na bimisi peuple oyo tozo kende wapi na kana loba le soso amen. Mais le kambwe kamushinga na chapitre 3 à partir verset 7 je pense bible zoloba nazo memayo nazo memalibota oyo na mboka oyo zo koule le lait et le miel loba soso amen. Masuki wanate yoka alobi, le pays où habitent les Cananéens, les Éviens, les Étiens, les Jibétiens. Abani kotang abikolo evani nakati wapi ya Kana. Oh, mutumwa lo bakodef. Ah ah, oyoko bango biente zonge la lisusu. Bete la kolo maboko. Bien aimé, nzombe azopesa Israël, peuple naye. Mboka ya Kana ou ya pesa kapa Abraham. Metango azo pesa ya ngwa zolo babien. Mboka wana bakana na ye bavandi. Mboka wana bazibesien bavandi. Mboka wana atangi bikolo evani na kata mboka wana. Menzambe tata. Pona nini olongoli nani bikolo wana te? Apre opesi biso yango. Omoni pukwa to yaka komba sak merkini na tongo. Ozo komprenda ngwa ya. Tadi loko nzamba pesa yo asya pesa ne yango. Mais quelque part, ils appellent le peuple moko vande la wana. Mais ta peuple on est vendu de kobangi sa bisote. Bisote yabi ke malédiction ko sala nango. Bisote yabi ke condamnation ko sala nango. Loi établi pe et habitant nango peuple kapel kana na biso. Mais loko nga na yebi, il dit moi aloba kite. Mais loko la loba ki na pays wana apesi biso yango kaka ya to ko avancer ka. Koyoka biyoka yokate. O biso to bala kate na famille na biso. Oui, to bobala kate mengai na sina yoki. Kaka na mboko evandi seliba, zamba pesinga libala wana. Kaka na mboko evanda ba divorce, yanga libale ko vanda tina suka. Kaka na libala o batu babota kate na famille. Kaka na libala onanga na kokota, pe yanga na kobota. Onode!
Zamba pambola o lesus. Moïse azubi la kanyos pa bani musala nai. Abani musala yewana abimi. Bible zor baba bimi n'Egypte na manzembo esengo. Ba komi liboso na mai mer rouge. Moïse alobi bo vanda kimia. Bo komona ndenge Zamba pesa biso délivrance. Mai ekabwani baleki. Farao alandi bazindi. Batali Nzamba pesi délivrance. Ba komi na katia désert s'il vous plaît. Batamboli na kata désert. Mais la Bible dit avant bakota na kana Mose sengeli akufa. Nzamba soli na Mose. Abise Moïse, yo il faut okufa. Na zo molimo na loba so amen. Awa yo okufa, préparez déjà Josué. Sala makamle so remise de reprise naye. Basala biaka sikoi. Moïse Nzamba memaye malembe. Ye moko kaka na Nzamba. Bible zolo batombo ya Moïse mutayebi ya ngote. Nzamba kenda akufi, tangwa akufi, Nzamba yemo kwa kundaye. Tolobe sisu amen. Moïse akundami. Peuple zui information ke Moïse si akufi, me Josué azana bisoto kendi. Et pendant que bazo kene na Josué, me bien aimé dans le Seigneur, imaginez seulement, tangwa bakomi na Israël, bakoti kana, bavandi, bakomi ko vivre. Mais en a moko na Egypte ba yoka sango que Josué ne mta komisa ki bango kasi Moïse hein kite asuka ki na désert baba ni ko seka bazoba ah Moïse na lo fundu nyo swa sala bana na biso ba kufa likolo na ye omoni ndenga zu hein asuki na désert. Alléluia, oh alléluia. Bitumba nyo so yo salaka tangu yo zo bunda ozo bunde la libota na yo mezana batu moko pe tangu malere ye la kayo basepe laka babi mutu alali sakabiso kimete butu omoni lelo nenga zo bela malaria omoni lelo ah menazo ye bisa yo loko moko beta maboko wankuraje nga na lobo Nzamba pambola tolobili siso amen pape digar sungangai tobeti likolo maboko. Fongola mukanda na Nzambe na Matthieu chapitre 17 verset 1 à 6. Tozana moi visitation divine. Matthieu chapitre 17, yes, verset 1er. Yes. 6 jours après, sima, il y a 6 jours, Jésus prit avec lui Pierre, Jacques et Jean son frère. Yesu azui Jean, Jacques, Pierre. Et il les conduisit à l'écart sur une haute montagne. Il fut transfiguré devant eux. Son visage resplendit comme le soleil. Et ses vêtements d'un vert blanc comme la lumière. Et bongo bilamba na ye komi pembe lokola lumière lokola pole. Et voici Moïse et Élie leur apparurent. Yes. Hein? Son bandela. Et voici Moïse et Élie leur apparurent. Talasikoyo Moïse na Élie babimeli bango. S'entretenant avec lui. Babandiko solo la naye. Pierre prenant la parole dit à Jésus. Petelo azuma loba ayebisi Yesu. Seigneur, il est bon que nous soyons ici. Onkolo. To sepeli to vana na biso awa. Si tu le veux, je dresserai ici trois tentes. Une pour toi. Une pour Moïse. Et une pour Élie. Comme il parlait encore, une nuée lumineuse le couvrit. Et voici une voix fit entendre de la nuée ses paroles. Celui-ci est mon fils bien-aimé. Oyo yo mwana na nga na lingaka mingi. En qui j'ai mis toute mon affection. Oyo na tiela elikia na nga mobimba. Écoutez-les. Boyokai. Pasuka kawana. Tobeteli sukolo maboko. Seigneur Jésus. Lobasu amen moka bien. Oh, lobasu amen moka bien. Bien-aimé, la Bible nous dit pendant que Jésus priait. Alléluia. Est-ce qu'on n'y m'y connaît qu'on s'en bêle là? Moutouma qu'on s'en bêle là, Zalia.
Pendant que Jésus priait, Pierre, Jean et Jacques bazala ki bazotala. Mais dans la prière de Jésus-Christ, likambo kokamwa ba moni Moïse abimi. Abimi wa pne désert. Ah, bazaki wapi na kanate. Olaninga malamu. Bible zolo ba Moïse akunda mawapi na désert, n'est-ce pas? Bon, Jésus abotameli wapi na kana kuna na Israël, n'est-ce pas? Maintenant Jésus a zobonde la na Israël, mais na li bonde li na ye Mosa salinini. Loa so amen. Eli pa salinini? Oh, nzoka Eli amataka wapi? Likolo, n'est-ce pas? Mosa kuna ma wapi? Dolo bisu so amen. Mais na li bonde li a Yesu Masia, Mosa salinini? Eli pa salinini? Tombo la boka droite likolo. Oh, loba gloire au Seigneur. Baki sa gloire au Seigneur. Oh, nanaye bisamutumoko Moïse. Moïse na yo. Bakunda kaye na désert. Tolbi so amen. Oso vivre vimoko ya complication na kata libota. Oso mino ba menzambe. Na kanise ka pre diplôme na ngala kozwa sala musala ya malonga. Na kanise ka pre koteka na ngala. Na boya ko sala mobulu po na nzambo yo. Me makam na zo mone zo simbate. Batu musu ba zo seka wapi nzambe na ye. Me loko ngala ye bitika ba seka. Parce que Moïse ba kanisa ki Moïse na yo. Akundama na désert. Me na zo ba trebi. Ata ya yo akundama na désert. Na li bonde li a lelo. Na li bonde li a lelo. Na li bonde li a tongo ya mercredi a lelo. Prière wana et que ça la été même etika la na désert place yo kozale ko landa yo ayayaya oh ya la. La Bible dit Daniel pria, alléluia, pendant 21 jours li pambole soye la été, mais a soutuka ange ayebisi pendant 21 jours ezaki na l'ange de Perse moko akanganga likolo. Les pambolino et yaki nango, mais quand même qui wapi? Likolo. Mais Daniel a l'emba kite. A continué ko luka nzambe. Na 21e jour, nzamba délégué Michael. Aya bundishi, l'ange de Perse. A botoli les pambolino et yaki na maboko. Mbala moko a koukomisa pa nani? Et pas Daniel. Ça dit nzamba yebi très bien. Et zabi loko moussou ya yo. Et kundama na mabele. Et zabi loko moussou ya yo. Et kangama na likolo. Yango wana na zoe bisayo. Tango Moïse, nzambe. Yesu masi a zo bondela. A fukame a zo bondela. Loko la zaki sije. Pe porte ya bisou a bénédiction. Et sengela ki ma pamboli ba Moïse nyoso. Oye ba kundama na mabele ba sanini. Ba sekwa. Et bongo ba ma pamboli na biso. Oye kangama likolo loko la Elia. Et sa nini? Ayayaya, nazoe bisa mutumoko. Prière à l'élo. Eko sekwi sa makambu na yo. Oye zipama na sa mabele. Ayayaya, espoir na yo. Moïse na yo. Atikala na deze. Okomiko lela. Olobinzamba lola. Toyoka na boyete. Nandimakate. Tina moya lelo. Nako zakaka na Congo. Fale nazana la Italie. Fale nazana na France. Ayayaya. Fale nazana Etazini. Menazaka ka awa. Yaya bakundela yo barefi. Tina katia. Ya passeport na yo mais na zoe bisa mutumoko ko lela susute ko banga suba refi wanate ko banga suma loba na bangote ataba kundango na sama bele soki moshe oyatika la kakuna na deze mayeko rejoindre Jésus et pa ya zalaki awa tozo tombola Jésus Christ de Nazareth tozo tombola de la foi te mais tozo tombola Jésus Christ de Nazareth lokola to tomboli oyo ni ose kangama dikolo e ko sala nini. Nzamba mona yo mutozo ndi mekeza bongo. Oh na lobia sale miloka ndengo zo ndi mayango. Eh amuto ko ndi mazao ayamba yango. Moto ko ndi ma recupere yango. Ata ya kundama na mabele bazipa na zelo meloko na yebi adresse wana ta mutu ayebi te menzambe ayebi yango nzamba de la foi ayebi sika bakunda ya yo akokede ko bimi sango espoir ekende ko songa. Yo zolo bana 15 ans na kutanaka na libaku malamu meloko la bomwana na perda yango yaya o perda ngote e bukunda ma quelque part na prière lele ko rejoindre yo
Aïe. Manoa lobi. Ce qui ange on a kouta na kinaye. Aza ange a solo. Aïa. Lissousou. Yangon a zoni pambo de oye visita kayo. Tango zo tanga classe. Mais on saisit sa kayangote. Poye bakan zamba de la fouate. Aïa. Nazolo a bien poye bakan zamba de la fouate. Awa ye bin zamba de la foua. Oyo nyoso rata kawana. Oyo nyoso ba moiso rata. Aïa. Yo yanda baba baba shena rakanda baba nazo déclaré ba Moïse na yonyoso oba kunda maka na zelo na kata de zeu tango yebaka nzamba de la foite lokola oyebiye eshekanda baba ezaba tumsu na télévision batala ki de la foi ba mona ki kaka muto asala ka théâtre me yonanga totali na télévision tozo mona lokola pharaon te amona ki Israël me biso to mona ki kati na ye lipambo lina biso soki ni pambo le yonanga ezana kati de la foi toloba yes nzamba pambo la yo. Si le zaba tu musu bazo kotile kotala ye lokola muta sala ka théâtre mais ngala ye bisio ngala tala ye lokola muta théâtre te mais nazo tala ye lo lenge a moshe moko o ya bomba mi bespoir bele katina bespoir ya peuple mobimba e vandi na kati ya mutu wa tolobi su amen mo bien ozomi loba na longola zemite mwana na ngatamboli malam mekobote zo yate na zolo beza mapambo li mususu eza deja na se meza mapambo li mususu banda obanda ki na janvier ane a reobot ozo zwate mena ebi sose koma keza keke pa ayaya loko leza keke pa kaka nenge elia kita nenge moko pe ya yezo kita toko lo baso amene moga bia yoka shigola ebi sosu deuxième révélation oye kangami du kolo baso amene. Tangu l'ange de Père sa kangi, il y a Daniel. Daniel a zolé là. Moya joie, exact. Moya joie, talatina yesu a koko limwa na ye. Mais après le sekwa yesu a vandaki 40 jours. Après 40 jours, ba telemi wangonyo sur la Galilée, ba zota la ye. Ba soutou kaboye, pour la première fois Jésus a loba, tout pouvoir m'a été donné. Alors sur la terre, sous la terre. Alléluia. Alléluia. Dans le ciel, sur la terre et sous, awana linga confirmé bango. Tango bakunda kinga na keneko bimiso yo e kundama. Siko na bimi na mokileo. Ezabi lokolo mususu. E kangama ba mi pepe a quartier. E kangama mi pepe a veni. E kangama ba mi pepe. Alors tango zoba tout pouvoir m'a été donné. Mbalamoka ba niko mata. E ya ya ya. Azala kina mabela ba niko mata. Bazo tala ye. Azo mata. Pona la ki sabino. Que tout pouvoir m'a été donné. Siko le rosasu na sete. Nazo sera nini. Ah, tango azo mata, azo longa mbalamoko mi pepe ya quartier. Azo mata, azo longa mbalamoko mi pepe ya veni. Azo mata, azo longa asuki wanate. Alobi awa nazo mata, destination ciel. Alléluia. Destination nini? Et tango abaniko mata, akomi même na esika oyo anzambalola, esika ange de Perse akangaka. Ya Daniel akomi wana abi lokola barriere zalaka awa bashi zalaka awa sikola zo tobola yango atoboli yango azo continue komata adusoli tika na yabi samwana chef selelo soki ni pamboli na yo oye ko luka mercredi alelo ezana nuna lola bible zoloba nyoso boko senga na kombo na ngai bondi makebo zui yango pebo komona ngwe kokokisama yango na zoe biso mwana chef se kaka ndenge yeso tobola nenga tobola tangwa zo mata toboli. Yango na zoye bisayo lelo kaka ninga tobola nzela wana lipambo lya mutu moko eluka ka nzela ko kitele mona kate nzela ko kitele zala kate me banda tongwa lelo kaka liduso Yesu alekela ayaya esika tongele kaka esika singelandaka yango na zoye bisa mutu moko soki Yesu masia atobola nzela moko na lola na mapata tika lelo ata bademo ya famille bademo ya quartier basi batia babashi likolo ya yue kita kate nzele mona na kate na yeko te ya mutu moko nzela mutu moko ya mona ni lelo kaka na liduswa lekela na liduswa na pe lipambo ni neko kite mutongo ya kiawa mutongo azawa soke za yue sale meno neyo zondi mayango soke za yue pesa meno neyo zondi mayango
Nazo tato la lesu supona yo. Nazo lo ba très bien. Eza batu ba kanga ya yo. E kanga manango po lelaka. Olobi Rehoboth, lelo e komi large ponanga. Me banda ba ninga ba tine. Tu n'as pas encore témoigné. Me lelo, tombe la boko droite si dikolo. Moutou mo razo sa témoignage. Nabi lelo, lelo kaka lelo. Ozo zwangonde lelo. Nabi lelo, li douso ye so tobola. Na bibia soki na relation famille ozwakate soki na relation to botanga la bango ozwakate alala alala na zoye biso na relation parole okozwa au nom de mes bien-aimés dans le Seigneur mwana mwana mobali oyo ba vanda ki 38 ans pembeni ya mai baninga nyoso mouvement salemi abiki mouvement salemi abiki akwe meye ba tunoso wa sundola ye atika la ye moko motoko sunga zate etangu Jésus-Christ Nazareth a komi alobi veux-tu être guéri ya lobi jene personne nazala mutute elingelo ba nazala relation te relation si la relation zate mais akina relation moko tika la ki relation wana ezana ngoma kasha mutute mezande la parole moto andimeli la parole de Dieu yako kwea suna mayite yako kwea suna pona na mayite mekaka parole wana ekolokota ye ayayaya mutu moko zanga relation azawa azwa relation a parole alalala ala nasoba kana loba nasolo ba oyo kaka la parole soko za kondima yamba yango na lo bibia ata ozo mona ngate me yoka de parole. Moi, la moi, sur lobi, j'ai entendu parler de Jésus. Bible, lobi, te que moi, ça t'en a maquilla, à mon acquis Jésus. Non, il a entendu parler de Jésus. Yo, pe, baso, yo, bisayo, que Yesu, na sef, sa, salaka. Cause, la note, mon achat, oh, mon achat, Paul, te, collingano, mon anote, oh, wapi, pasteur de la foi, mais yo, kaka, parole, a condima, oh, so, que, koti, tinandaku, na yo, ata, outa, mwene, ditu, ata, bakunda, yango, lambata, siala. Ata ekundama na mbandaka kaka ndenge na zoloba ndenge zoke de kundolama na zoloba ta ezipama eza la loja elobelinga lokote oyo na yebi kaka lilobe bimi ezoke de kosheku seza na mabele ezoke de kolongola oye kangala mapata onode ah soko ndimi zwa yango soko ndimi keza yo yamba yango mutakondima moko récupérer sala yaye oh mutakondima ganga mutakondima ganga na ye mutakondima yokisoni ta gangi na ye oui na nasi sa message nanga papa tangelanga nanu message ya suka na tsili sananga nasi na comprendre que makamushe vandi nanga doba so amen. Deux Rois chapitre 6. Aïe aïe aïe, bête la boucle, on a tout encouragé nos papés, les gars. Sanda bababa. Deux Rois chapitre 6. Banda. Tobete l'école, ma boucle. Banda, la première verset. Deux Rois chapitre 6, verset 1er. Le fils des prophètes dire à Élisée. Ah, batou basana ka pene à prophète, bah yébissi na Élisée. Voici les lieux où nous sommes assis devant toi est trop étroit pour nous. Et si tu vendi pembe na yo ezamuke mingi. Allons jusqu'au Jourdain. Tokeneti na Jourdain. Nous prendrons là chacun une poutre. Tokozwa moto na moto libende moko. Et nous nous y ferons un lieu d'habitation. Tokokende siko ko kata banzete po toto sala. Et sika evandelo. Élisée répondit. Ah balobi. Allez. Elisa lobi bokende. Et l'un d'eux dit. Moko la bango lobi. Consent à venir avec tes serviteurs. Tata ndima penza to kende longo na yo. Il répondit. Ah, ayanoli. J'irai. Nako kende. Il partit donc avec eux. Bakeye longo na ye. Arrivé au Jourdain. Bakomi na mama ya Jourdain. Ils coupèrent du bois. Balani ko kata banzete. Et comme l'un d'eux abattait une poutre. Kaka moko la bango zo kata nzete. Le fer tomba dans l'eau. Mbala moko libe pasola e koi na mai. Il s'écria. Agangi. Ah mon Seigneur. Oh nkolo na ngai. Il était emprunté. Ezala kinde ya kodefa. L'homme de Dieu dit. Moto la nzambe alobi. Où est-il tombé? E
Et il lui monta à la place. Alors Élisée coupa un morceau de bois, le jeta à la même place et fit surnager le fer. Puis il dit, enlève-le. Et il avança la main et le prit. Alléluia. Mutumoko azawa. Tongwa lelo mutumoko sabla pour la famille na ye. Ah sukazala beti maboko pe mpe de makelele pour la nzambo. Gloire au Seigneur. Bien-aimé, le fils de prophète. Ba ibisi papa na bango molimo. Ah mon Dieu. Tango baso ba fils de prophète, hein. Elingelo bateke mwana. Alléluia. Elingelo bateke mwana mukyo ba boti. Non. Na tango kana Israël prophète azaki kaka moko ba oyo nyonso baza sima na nzinga nzinga na ye baza ba fils du prophète. Tolo biso amen. Tadi l'homme que Dieu a établi na CFC eza papa Jean-Paul Mayata, ba papa Landou, ba papa Diga, ba papa la biso nyonso baza siko ba fils du prophète autour ya un homme établi. Tolo biso amen. Siko ba fils du prophète pe bazaki ba prophète baza pe ko sakola. Lo ba biso amen. Oh, le basso amen. C'est-à-dire, papa lando a mami qui a le boko, au moni pe le mounen anzam. Ton le bisou amen. Oh, le basso amen. Mais, baso reconnaître du moins que onction toza nango, toza travaille sous l'onction, ya tata la bisou onzambe a établi ça. Est-ce que vous comprenez? Maintenant, balo bino, si katoze zamouke, tata, to préféré to tonga si ke koma mounene, enfin que nzambe na yo azo asu le koum. Habiba boulobi baka malam. Avant que yope, ndima d'abord tata vraiment consent en ce que tu tambola na yo. Élisée pabio na boite to kende kaka. Le baso amen. Oh le baso amen. Bakena Élisée. Ba komi kuna oya sokata, oya pa sokata. Oya sokata. Mokwa kata ka boye ma. Asutuka boye e pa sola. E longwe e boka mi wapi? Yaya na maya njilite na maya kimpotote ekwei ayaya na kalamute me kwei na fleuve Jourdain yaya fleuve ezamuzindo le baso amen esika bato akoleka ezamuzindo libende tangwe kwei yaka ekenda katina se est-ce que vous comprenez non eza papier te eza nini libende. Si quand tangue passe le coué, il faut qu'elle ne wapi. Tangue comme il a c'est na vitesse soit quitté lui. Son akoti akuti poto poto sa nini? Azindi li sous. Oh. Mutu mo kanda mo limoti. Ah! Alléluia. Ezindi souti na poto poto. Baye mutu azo kata gang. Eh mon Seigneur, il y a sous zo tanga Bible, kolongola kata virgule. Ngata on attend la Bible. Nyo son amoni. Attend la kouti ba point mi balé. Faut interroger nzambe point o mi balé ba tiango pona. Il faut na ye bezanini. Ah? Si ko yoka muto azolo alobi. Ah, mon Seigneur. Yango tangé papa. Yango tangé. Yango. Alobi ah, mon Seigneur. Mon Seigneur, il a été emprunté. Ezala ki ya ko defa. Muto mo loba ezala ki ya ko defa. Mutumalo bezala ki akodefa. Yaya nazo souki sa message na nga place wana ezaki akodefa. Dobaso so amen. Elisa lobi nini? Alobi yaya, soki batunyo se passe na bayena ngo, soki za ya bango, me o yanga ezaki nini? Eloko o defesa yo? Siko soki bungi mukola ngo reclamer ngote. Ah? Dobaso so amen. Ako sinisho de charge te. Dobaso so amen. Alors bien, c'est là qu'il y a qu'on défa. Elisa le dit, ah, na moni, ndenge ou s'exclamer, na comprendre que moukolo nango, a sepe la makamba boyete. Alors ba moukolo nango sepe la te. Loba moukolo nango sepe la makamba boyete. Loba sous amen. Et c'est là qu'il y a qu'on défa. Elisa le dit, quoi il y a pi? Alors bien, quoi il y a wa? Problème, c'est là qu'il y a Elisa. La qui sang est si ka, ha? Et quoi y'a li? Le balai la kisaye.
ainsi que Kouéli. Le bas se s'amène. Tango ayoki kaka ainsi que Kouéli, olé azoa, Emma, po atiana singabua kanase, eba po eme bendali bende, hein? Bon mot, hein? Eba na ko fouye, abua ki emate. Olé aluka plongeur. A quoi y a la maya qui tatine assez? A quel est le loup qui est le bende kiti? A loup qui plongeur te. Mais Élisée a l'obi, ah, secret jasko moko, obino boyebite. Tikana kende ko louka nzete. Le baso amen. Et tant Élisée a zo kata nzete, a yen nzete, batu baso ba, ah, tata, nzete moukouse boye. Ata so ko biobal ko sala boye. Hein? Est-ce que ko soango? Eko tout ana? Tata. Mais il y a formé l'union sur Jean-Paul Maya Takoya la ngona nzela kondime taliote. Et taliote yo c'est la résultat qu'on pèse. Aïe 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 aïe. Alléluia. Oyo nyo si yo moni formé la yeli awa. Soka lobi no kelo lelo to tia maboko na mutuna déclaré ya sala ka nenga lobi. Ton problème ko lobate ki maboko angu na kwanza ka sili na mutu na no biki sangate lelo ndeko biki sa yaya. Formé la Élisée et ça formé na yoti. Namana lingaka rata li pamboli na ye. Eh, oye bien, hein? Na de roi 5, hein? Namana nga rata li pamboli na ye. Pona nini? Parce que, ah, nga la construction a komi awa, a kobima, a tout nange banamu kolo nini, la ki se zawapi, lo baso amen. Mais lise na katia nda kwa ebisi naman, bo yebi sa ye ake ne kobua kama la maya jude, combien de fois? Hein? Oh, combien de fois? Hein? Nazo yebi sayo awa kalate toke na seti seti awa. Na seti seti toke ndengana yeko prepare yo. Ezali kamboteke Jean-Paul Mayata simo na loboko aba na komema kayo. Soki seti seti ye ye. Se parseke li lobaka pamba zo bua kawa. Yo problemi na yo dirige toi seulement vers Saint-Thérèse. Etali nga yite oye zaka ake alobi na sali. Oh, loba so amen. Yaya mukolowana, mukolowana soko zangi talio menga la kozala. Eh, Élisée alobi hein, bua kama na mai combien de fois? Est-ce qu'il y a problème nanga? Namana bano diskite, nakanisa kikutu, ponga na za general akobima, akoya tata, oyo ya zo sala etalika yena nzambe nai. Yo to sakaka, bua kama. Tala, na biso mois de juillet za liboso na yo. Après visitation au mois de juillet. Ma camoe ko sale la yo. Et ça quand c'est moi. Et ça quand c'est moi. Oh oh, nané a na yobot. J'y ai ko ça quand c'est moi. Ah, na bombi nan pardon. Na zonga na mate yo yo pardon. Ah, le baso amen. On m'a dit comment vivre la 7-7 à moi. Ah, le baso amen moi bien. Bien aimé. Élisée lobi. Tokata nzete, azwi nzete. Nzete aye nango abalo tambu sango likolo amai. Abe kwe li wapi, o ekwe yi au. Azwi ka nzete wana, ate kaka likolo ya nini? Likolo ya nini? Libende kwe ya kina mai, na profondeur, na se ya poto, poto. Ah, libende yo kike nzete aye wapi? Likolo ya mai. Libende sali nini? Abandiko mata, abandiko mata. A komika place nzete zali abina koleka nzete te oye yaki kolukangeza nini nzete tika na kanga mawapi etango Élisée tomboli nzete atali mutoyo akweisa kyango ayemba la boko lobi tia loboko sala nini alors tika na yebiso na informe yo sikoyo tala soko moni mai ndenge bible lobele kama mai mai ezo represente mokili. Le baso amen. Pour Bible son le banabiso, la terre au commencement la terre était informe et vide. Alors, ezaki couvert na nini? Na mai, n'est-ce pas? Mai couvert qui mokili mobimba. Ma belle ça comme on a dit. Le baso soit amen. Mais l'esprit de Dieu aussi mouvait au-dessus. Est-ce qu'on yebi que to soit qui molimo mo santo au dimanche? Eh ya yo fetai Pentecôte te. Le baso amen. Ce qu'on Pentecôte yo fetai ki wana. Et tika bilembo na kata visitation. Libende ekwei na kata mai. Tala. Tata wa gange zalaki ya nini? Ya kudefa.
Alors, le coup là, la prière à famille lelo. Yeba ke yo nion soyaki lelo awa. Oza loko la libende. Oyo wana ba memaki na Jourdain. Me libendango ba defa. Alors, amen. Nena yebi sokolo libendango. Hein? Nena sokolo libendango. Voilà. Siko libendango eza yo. Hein? Mais yo po ya na mokilo eza la décision mutumo watindo awa. Oza, même tata n'a pas longi na yote. Aye ba peto za bois to mobile. Alors bas amen. Échographie pe ko sakalango. Nga kute ko sanga mbalebele. Le bas amen. Mais échographie mo ko sakate za lola. Poyende muta sala yo. Siko tangwa zui yo. Atindio mission na famille obotamela. Siko famille obotameli. Ba lo bibi so to za ba yandi. Awande mi beko na biso ezala kaboye. Biso toza ba tete la ba luba. Biso toza ba konga. Biso toza ba luba ba yandi. Ah! Mokili nde yango na yokweyela. Fami obotamela za fami osa nini? Okweyela. Metango kweyi. Meyeba deja keza mutu moko. Azo ganga. Nkolo! Fami wana. Ata babala kate. Mejanini oyo ba defa ye ko defa. Ça dit tu es dans ce monde mais tu n'es pas. Mutuma solo ba. Mutuma solo kama ngo. Naza nakatia mokili kasi naza. Naza nakatia baluba me naza. Naza nakatia ba Kongo me ngatika la. Na botama nakatia ba yanti me baluba betable atika la. Lo ba le so amen le moko bien. Na zolo ba soki yo kotika la ba loi ba yanzi nga na za sumu yanzi te a na zolo ba trebe ba defa nga ko defa soki yo kotika la kuna po biso nde ba tetela biso nde a na lo bibie kumi saka ka biso nde banga biso ba mbunza ya ya ba mbunza ba defa yo ko defa me yo awa to zawa ezali kambo ekolo te ezali kambo rasi te. Ezali kabana ni te, mezali kambo ete, kuna nzamba defi sabango. Esika nyonso yo kweyeli. Yeba yango. Il faut Elise amono kweyela. Wa. Loko l'Elise identifie place kweyela. Elise yena libendete. Me Elise yen nini? Nzete. Nzete wane zo represente la croix de Jésus. Ekulu sweye ko luka batu nyonso. Oye ba kweya na mokili. Ata okweya la na mwene ditu. Ekulusu eko koma wana. Ata okweya la na mbata siala. Ekulusu eko koma wana. Ata okweya na benamuji. Ae talinga ite. Oyo ngana yebi kaka. Elize amemeli bise kulusu. Ayayayaya. Elize na bise za paste de la foi. Ye alobina zwa kake kulusu. Naba na kotambu sa kisasa mobimba. Oh oh. Tango azo matisa pano, azo matisa kulusu, azo loba oyo nyonso, akon lakisange sike kweli, ngala kon lakisangaka, e kulusu, alors tango e kulusu e yaka, ezo tambo la njili, e matili kolwa njili, mabende nyonso, oyo nyonso za mozito, oyo nyonso kota na kata mozindo, babomba yo na samai, basirende zo ba vandela yo, babokoko e lalela yo, melelo, liboswa e kulusu, moko te ako longa, moko te ako resiste, e koluka yango moko ko mata, ah! E panzambe mposibilite zate. Nazo deklare na mutu moko. Ata obota kate. Komadata lelo. Nazo babie ba ufili na yo. Ezo mona ekulusu lelo. Ata soko zwa kamusala te. Lelo nazo loba. Apre mavoir kite. Kendeko koti sa dosye. O kendeko simba seve na yo. E seve wana. Ezo kutana. Na ekulusu yankolo. Ata bakunda misala. Na kata mai. Lelo. Ekulusu eko luka yango. Likolo ya mai. Eko mata. Likolo ya mai. Eko tepa tepa. Pe ako yana ngo kakapana yo. Oyo yakina yango. Ayayayaya. Badefa yo yako defa. Na lobi bien. Ata papa bota yo. Adefa yo yako defa. Ata mama bota yo. Adefa yo yako defa. Ata tata mwasa loka kayo. Alobi lobanda za mwana ndeko nangate. Ye pa defa yo.
yakodefa ata noko na yo baluba lubane leki na katem ta bota ye adefa yo yakodef eloko nyo soko defa ezonga apa mukolo nango kaka tongwa lelo banako zonga na plan ya muto akela yo banako zonga na projet ya muto asala yo banako zonga na forme ya muto asala yo ayaya longwa na kati ya forme oba tamukini ba pesi yo mais lelo il faut comprendre que ba defa kaya ko defa nana ye biso yaya ata yesu masia tango ba ke kunda ye ayaya mutumo ka lo ba amen mutumo ka lo ba so amen. Ah, mutakondi maganga na ye. Mutakondi maganga na ye. C'est à cause de la foi. Tellement ainsi que ça, tellement. Tellement non, tellement. Nana ebi solo comment placer ça to sambe. Mais yo kango ya ko tellement. Le baso amen. Nzamba pambola yo. Na bin nzamba pambola mutakondi ma. Yesu akufi. Joseph d'Arimathée aye. Aye bisi Pilate pesa longa nzoto muto akufi wana. Naza posala kunda yango. Le baso amen. Ole Joseph d'Arimathée na ebela mbongo azalaka nango. Ake ne ko sombe la Yesu tombo po akunda ye. Joseph d'Arimathée asombe la Yesu tombo te. Alobina ko kunde kaka na tombo nanga moko. Le baso amen. Le baso amen. Azoye a mema etina tombo ya bato mbongo entre ciel et terre. Loa so amen. Amen. Amemi kuna lobi. Oye tongama na gunanga. Oye tongama na bosuinanga. Batia ba diama batia boy yangode na nakunde la nkolo nanga. Loa so amen. Bazwa Jésus ba lingi ba kote si kuna. Après 3 jours, Jésus a lobi awa na mokilo ngala za la tombo. Alors mukolo tombo sanini a récupéré tombo na ye. Amen. Jésus abima na tombo bato Joseph d'Arimathée. Le baso amen. Po ye moko sakani na tombo. Oyo wala ba defi sakaye. Ba defi sakaye. Ah, lo bakolo Yesu Masiya a Nazareth. Esika nyonso. Batuta katolo batangi kombo ekolo na ngai pona kobundisa ngai batangi kombo baboti na ngai pona koloba kena sala makila na bango banda lelo na sosoli na sosoli ete badefa nga ya kodefa. Naza mwana nzambe. Naza mwana nzambe. Mboka nangeza lola. Banda lelo. Nazo mema ekulusu. Likolo ya libota nangai. Likola balue ya table ya libota nangai. Esika nyoso yanga ekwela. Esika nyoso yanga ekweyela. Esika nyoso yanga ezinda. Esika loboka mutu ekokoma te. Ekulusu ekobenda yango. Ekulusu ekobenda yango. Ekulusu ekobenda yango. Ekulusu ekobenda yango. Kolo Yesu Masia. Kolo Yesu Masia. Oyo minganga bakokate. Ekulusu ekokaka yango. Oyo baboti bakokate. Ekulusu ekokaka yango. Oyo barelasyo epesaka te. Ekulusu epesaka yango. Aozo deklare siko zamba de la foi. Siko ekulusu ebanda koleka na libota moko moko na famina yo. Soko zamu luba baloko loba baluba badefanga ko defa. Soko zamu tetela batetela badefanga. Nako iko kufa na loi etabie bakongo te. Nako kufa na baloi etabie bayanzi te. Nako iko kufa na loi etabli ya bangala te. Badefanga ya ko defa.
défa, ngaya ko défa. Déclarez, déclarez, déclarez. Ba défa, ngaya ko défa. Kombo na yo, Yesu. Kombo na nguya, kombo na yo, Masia. Kombo na bikama, kombo na yo, Yesu. Kombo na nguya. Kombona yo, kombona yo, Yesu. Kombona yo, Yesu. Kombona yo, Elonga. Kombona yo, Masia. Nakolonga Satana. Kombona yo, kombona yo, Yesu. Kombona yo, Yesu. Kombona yo, Elonga. Masia na kologa Satana. Kono buisade. Oui bien aimé. Balobi Moshe akundama na désert. Balobi Elia amata kenda likolo. Me ya motu ya ezayete na libonde li ya Jacob. À mon escalier, ma ange bazo mata bazo kita. Kasi li atika na okita te, mo se pa mata escalier wanate. Mena li bonde li a Yesu Mashiya, oya mbuya. Bible solo ba monse, ayati esika Yesu asala, eli ape akita. Ya mona solo ba se ne plus toi qui vis, mais c'est Christ qui vit. Dobra ba boko mi bale likolo. Ya ya sala ka ndenge lize azo sengo sikoi. Salaka neti kenga siku elize na una minicho yu. Yo salaka nena zo senga yu. Tomula mabuko nikolo. Loba sima nangai. Kolo Yesu Masia wa Nazarete. Siko yu. Na sosholi. Ezangai lisusu kobika te. Kasi yu na kati nangai. Awa na zo bondela. Yonde na kati na ngai. Oyo nyoswe yoka ka mungongo na ngai. Eto sake. Eyo ka mungongo na yo. Oye zobi makati na ngai. Ba Moise na ngai nyoso. Oyo bakundama. Ezala wapi. Ezra na mboka. Ezra tangu na botama. Ezra tangu na zonguluma. Ezra tangu na zotanga. Oyo nyoso yanga. Ekufa. Ezinda. Akoza mabena ngai. Akoza masumo bakoko na ngai. Akoza ignorance na ngai. Oyo nyoso na perda. Oyo nyoso na bungisa. Tangu na yeba kinzamba mayata te. Banda lelo. Banda lelo. Na libonde lia lelo. Ebi malokola Mose. Ebi malokola Mose. Elandanga lokola Mose. Ata etikala na bomwana. Rejoindre ngai. Ata etikala na mboka. Rejoindre ngai. Ata kundama na potopoto. Ebima. Ebima. Rejoindre ngai. Nasiba yango. Natatola. Nyo
nyonso yanga nyonso yanga nabungisa a cause mabenanga a cause akozanga koyeba yo lelo na yebi yo lelo na yebi liloba na yo elandanga el monanga lokola mose na yesu ono de banda siko koyebi sango bana kosekwa lebisa nzambe bana kobima ata operdango a cause buzoba na yo ata operdango a cause masumu na yo ata operda yango a cause baboti ne bazangi sa libala wana bazangi sa musala musala na yo dekla kombona ye swele kimo Bora ye swesha linda ke bo ekopesa robiko ekopesa esengo ekopesa kibya mapamboli bora ye bora ye swesha Kombona ye swesha linaguya Kombona ye swele kimode Kombona ye swesha linakebo ekope Ekope sa esego, ekope sa kivya, ma famoli kobora yo, kobora ye, swesha linaguya, kobora ye, swesha.
ekopesa lobiko ekopesa esengo ekopesa kimia mapamboni kokola ye kokola ye sweza itakuya Ecopesa lobiko, ecopesa esengo, ecopesa kimia mapamboni. Ono bwisane, tombola maboko na likolo, kobungisa makanisi te. Salaka ndenge Mose azoloba, salaka ndenge Elisa azoloba. Otombola maboko na yo. Bien-aimé, tango Yesu abonde la ki Bible zoloba transfiguration salemaki. C'est-à-dire na nayebi samutu moko. Bible lobi na biso ete Pierre mutu moko ta présenta ki ye ke o kombo na Moïse. Mutu moko ta présenta ki ke o yo kombo na Eli. Amona bango pe nanu te. Bakuta na pete. Bazala pe génération moko te. Mais Bible zotali sa biso. Pierre a tali kaka boy. Pierre ba ba comprendre ko esa Eli. Pierre a tali abino oyo esa Mose. Mutu alaki saka yete. Bien me soki Saint Esprit aye a fongola ka biso molimo. Soki Saint Esprit aye a fongola ka atama ka ma generation na yoto ko yeba yango. Soki Saint Esprit aye bien me lokola tozala kata semaine a Pentecôte. Na zo linga ete mutu moko maintenant que baptême dans le Saint-Esprit et ça la mensonge et ça réalité transfiguration au contact de la carte Jésus et ça la qui était Pierre à comprendre que c'est Moïse à comprendre que c'est Eli ma beaucoup de tombe mais les camoufles que moutou dans le tombe ami la zone dit matin au salaka mozindo ming le col à l'ibende kita mais les le coulou se sont récupérés yo. Ataba zindi sauna libulu ana zo déclaré ezaba tumusuba zo kombo na yo ba koma na papier ba ke ba zindi si na faux sceptique mais loko la lobby ataba zindi sa yo na maya njili na banganga soki combien et loko na ebike kulusu e kopimi sa mutumo kwa zawa maboko na yo likolo na lingi vraiment ba sali ba sala distraite. Parce que nous sommes dans la semaine de Pentecôte et nous continuons à vivre la Pentecôte et il y a aussi la transfiguration qui arrive ce matin et transfiguration wana et ko bongo le longi na yo bando ki makoye ba su le longi na yo te ata papa bota yo ko bosa na yo. Oh mon Dieu, David a commis le bosa Saoul a commis ko tourne de qui es-tu fils. Nzoka yende mutu asako betele lindanda. Akoza molimo mosantu. Saula bosa nike mwano ya zalaka nanda kunanga. Ya una zolo bata mutu akanga yo. Bofanda kanenda kumoko. Lelo tango kozonga kobosa na yo. Ataza na kacha famina yo. Ataza na kartye. Maboko tombo leza pambate. Na ya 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 ya. Na zolo balelo kobosa na yo. Mutu akondibalo ma transfiguration. Onote tombola maboko likolo sika nzambe abala ko rekipere sika usinda. Aleluya kobungisa makanisite sika nzambe abana ko bimiswa sika usinda sika nzambe fombola misu ya basusu baba na ko mona Elia na bango baba na ko mona Mose na bango. Yes, merci Jésus. Oh, avis pour toujours. Que Jésus-Christ est le Fils. Alléluia, gloire à l'agneau. Réaliser. Seigneur, merci. Alléluia.
Seigneur, merci Namoni. On va vivre pour toujours. Alléluia, alléluia. Et que je suis le fils de ton amour. De mère, la seule raison. Tu adores déjà ton Dieu. De nos louanges. Ensemble avec le sang. Qu'on les battait, il y a quelque chose. Dans les merveilles de racheter. Il y a quelque chose en esprit. Chantons à l'unisson. Il y a quelque chose en esprit. Alléluia. Oh, gloire à l'agneau. Sainteté à ton nom. Saint, saint, saint. Alléluia. Et l'éternel. Que de sa paix. Tu le sens. Tu le sens. L'honneur et la gloire. L'honneur et la gloire. T'appartient. Jamais. Tu es saint, tu es saint. Sainteté à ton nom, saint, saint, saint. Et l'éternel te désarme. Tu es saint, tu es saint. L'honneur à la gloire. À jamais, Dieu saint. Yahweh buso toko tombola, inayo yangolu. Kitiango le tombo abisiko, le tombo abitema tota toli. Banako realize, yosa disa. Kitiango le abaniko tombo. Boko na likolo, na loyebo ya basa. Jésus, Jésus, na panse toko yeba. Alléluia. Yahweh biso, Yahweh biso, Yahweh biso. Yahweh biso toko tombola. Kiti na yo yangolu. Motema ne bana kotombola kiti yangolu na fami. A mi tema to tato di Manako tato na motema Rosa di sa Boksa mena yene ki bokoko na mwe Boko na nikolo Jesus Na loye po ya basatu Alleluia, alleluia Na banje toko ye pa Alleluia Maboko na biso na nikolo Maboko na biso na nikolo Kichangolu e tombo a mi Et ça va te mousser par contre, Angolo, Kakashikoyo, Kanga Mishuna Yoko, ça a distrait, Kota la paix moninga, Maboko tombe le Nicolo, Naloyebo, ma santu, ma yembi, Tikashikoya yo, et Badakokuta la naïo, et rejoindre yo, allez, voilà, et Badikoya. Tala Moutu à Zingolo, Tala Nege voisin, et à ton disamin Angolo. Shandarakanda baba baba baba. Yes, yes, yes. Alléluia. Revoilà. Dans la montée ma kimia banigoyela yo. Voilà la paix commence à revenir. Merci Jésus. Maboko Nicolo, yes. Tika la kimia, tika la kimia. Kosambela le sous-tes, tika la kimia. Toma boko Nicolo. Et tika la Nicolo. Molimo zaiko mouve Nicolo na mai. Yewana baniko. Salama Kamoneli Kolona yo. Ah, nous continuons à vivre la transfiguration maintenant. Mabokune le kamutu yaya. Alléluia. Ataba zindi sayo. Wapi, le londe ozo bima na yo. Nabo pete nyoso yaya. Ezali kambo ya pasite. Ezali kambo ete tout est accompli sur la croix de Golgotha. Et comme il a accompli. Alléluia. Laisse que mon frère reçoive maintenant. Tika frère nanga zwa musala na ye. Alléluia. Libalo ekima yo tango molayi tala. Ndenge nzamba zo zongi sango na libota na yo. To sepela kala na famille. Esengwe koti ayaya. Esengwe zongi ndela nzela na yo. Kola sweza la kasusu te. Tala bana na ndenge. Mayele zongi libango. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau, Rehoboth, Rehoboth, allez reçois ton Rehoboth. Shanda baba baba, yes, yes, yes. Merci. Sois prudent, bien-aimé. Sois prudent.
Shenda baba baba baba. Sécurité, sois prudent, protocole, sois prudent. Yes. Yes. Ma defa ye yako defa. Libala yokota. Bakoma kuna okota la kata ba loi établir famille au balé là. Ba ye ba ke ba defa yo yako defa. Ata ba foute la yo dote. Ata o dota ye. Ba defisa yoko defisa. Ozalaka yanzambe. Tika molimo santu. Aba na kopimisa. Esengwa libala no esike bombama. Oyaki na kodefa lelo. Ozozonga na resilita. Nzamba pambola yo. Dans la visitation divine. Dans la visitation divine. Dans la visitation divine. Yes. Yes. Ezaba demonte. Eza moussala nko la zosala na fia moutouala. Eza ne visitation. Eza ne transfiguration. Tala ndeko wana zomona tango ko zonga bako yeba yeli susute ba demo bako mona yete tango ko zonga. Yes, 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 yes. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Yes, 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 yes. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus. Sunga kande kona sunga ye kaka. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu, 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 gloire à Dieu. Seigneur, merci. Talanenga zobima. Oh, même oh, ma mema namboka. Photo na yo, ma mema tala yangwana. Shanda baba baba. Shikeda baba baba. Shondo rakana baba. Tombola maboko likolo, tombola maboko likolo. Yo muto sale la ka Facebook. Ezala muto azako luka photo na yo po amvute yango monate me na Facebook a retrouvé yango yango tombola maboko no likolo na zoloba relation nyonso même na réseaux sociaux oyo nyonso ezo luke la yo bitumba oyo pai ba mona ki même photo na yo e ba sali na ngwe incantation kaka ndenge na zo déclaré awa. Et longi na yeso ke chape bango. Et longi na yeso ke chape bango. Et longi na yeso ke chape bango. Il y a yeso ke chape la contrôle na bango. Ba relation yo se futa kayote. Siko yesengele bana ko futa yo. Siko nengo tomboli maboko. Sala kaka neti ko zo récupérer siko yezaki na songe ya nzete liza simbaki. Yes. Yes. Yes, tika obanda ko rekipere. Oyo nyonso ezaki na songe ekulusu. Na songe ekulusu ne balobaki le roi des rois. Kuna balobaki le roi des juifs. Ata elengi saki ba yuda. Me pilata lobi balongola te. Ce qui est écrit est déjà écrit. Na songe ekulusu bakomaka le roi des juifs. Alors soki Yesu Masia za roi. Sikoyo farawa famino ko renier li susute. Tika Yesu Masio a Nazareth a renier. Lokolo ndimi evre de la croix. Tika a renier. E sika malade zaki ko renier. Jésus Christ a Nazareth a renier. E sika selibe reniaki. Tika libala a renier. Tika yango a renier. Osobete la kolo maboko. Osobete la kolo maboko. Alleluia. Osotato le longa. Yahweh na mboboto. Sanjolama. Yahweh na bibele. Yahweh sanjolama.